Mokanda ya batoli ya bakolo. Sous-titre Tina ya mokanda oyo. Chapitre 1. Batoli ya Salomo mwana ya David mokonzi ya Israel. Batoli oyo esalisaka moto po azwa mayele pe makanisi ya malamu ayeba tina ya maloba ya bakolo. Eteyaka moto po akoma moto ya solo ya bosembo pe ya bizaleli ya malamu. Yango efungolaka mitu ya bato oyo bayebi makambo te pe eteyaka bilenge ndenge ya kokanisa. Ezala bato ya mayele to bato oyo bayekola, ebongi bayoka yango, bafungola miso po bayeba tina ya batoli pe ya masapo oyo euta na bato ya mayele, bongo bakoka komona ndenge basengeli kosala. Kotosa Yawe ezali ebandeli ya kozwa mayele. Bobele bazoba bato baboyaka mateya pe maloba ya bato ya mayele. Sous-titre Keba na baninga ya mabe. Mwana na ngai, yoka toli ya tata na yo. Koboya mateya ya mama na yo te. Makambo bazali koyebisa yo ekopesa yo lokumu. Lokola moto oyo balatisi ekoti ya bokonzi to mayaka ya kitoko. Mwana na ngai, soki bato ya mobulu balingi kobenda yo na nzela ya babe, kondima te. Bakoki koloba, yaka tokende kobombama po toboma bato. Tobimela ba oyo bayebi ata likambo moko te pe tobundisa bango. Tokomela bango lokola mboka ya bato bakufa emelaka bato. Tokobungisa bango mobimba lokola bakitisaka moto na libulu. Tokozwa biloko na bango nyonso ya talo pe tokotondisa yango na bandako na biso. Yo na biso tokokabola biloko oyo tokozwa. Pamba te biloko na biso tokozala kosangisa yango nyonso esika moko. Mwana na ngai, kokende nzela moko te na bato ya ndenge wana. Ebongi okima bango, pamba te bango bayebi bobele kokende kosala mabe pe kowela noki koboma bato. Ya solo kotia motambo ezali pamba soki ndeke esi emoni yo yango. Kasi bango bazali komilokela liwa, bako kangama na mitambo oyo bango moko batiaki. Wana ezali ndenge bamiyibi bakufaka, pamba te moyibi akufaka kaka na kimoyibi na ye. Sous-titre Mayele epesaka makanisi ya malamu. Mayele ekokani na moto azali kobelela na balabala, azali kosakola na bisika bato basanganaka. Azali kobelela na bisika bato bazali mingi, na kati ya ville, na baporte ya ville, azali kopesa mateya boye. Ti mokolo nini bino bazoba bokotikala kaka na bozoba. Ti mokolo nini ba oyo basekaka ngai mayele bakozala kaka koseka. Bino bato bozanga mayele. Ti tango nini bokotika koboya kozwa mayele. Boyoka ndenge nazali kokebisa bino boye. Nakotondisa bino na mayele pe nakopesa bino batoli. Nazalaki kobenga bino kasi moto moko te azalaki kondima. Nazalaki kotandela bino liboko kasi moto moko te azalaki kotala. Boboyi mateya na ngai nyonso. Bozali komona batoli na ngai pamba.
Yango wana ngai pe nakoseka bino tango mpasi ekoyela bino. Nakotiola bino tango somo ekokanga bino. Tango somo pe pasi ekokwela bino lokola mopepe makasi, wana minyokoli pe mawa ekotondela bino. Bongo nde bokobenga ngai naya kosalisa bino, kasi nakopesa bino yano te. Bokoluka ngai bisika nyonso, kasi bokomona ngai te. Ekozala bongo po bolingi kozwa mayele te. Tango nyonso bozali koboya kopona nzela ya kotosa Yawe. Bobwaki batoli na ngai pe bomoni mateya na ngai pamba. Yango wana bokozwa etumbu ya misala na bino. Makambo oyo bozalaki kokana ekobalukela bino. Pamba te bazoba bakufaka po baboyaka mayele. Babolele basukaka po bamimonaka bato ya mayele. Nzokande moto oyo ayokelaka ngai azalaka malamu, avandaka kimia pe abangaka pasi ata moko te. Sous-titre Mayele ebatelaka moto, chapitre 2. Mwana na ngai, simbaka makambo nazali koyebisa yo. Tobosana batoli na ngai te. Yokaka mateya ya mayele, tiaka molende po oyeba yango. Senga ozwa mayele pe makanisi ya malamu. Luka yango ndenge balukaka argent to biloko ya talo oyo ebombana. Boye okoyeba ndenge nini osengeli kotosa Yawe, okoyeba Nzambe malamu. Pamba te ezali Yawe moto apesaka mayele. Koyeba makambo pe kozala makanisi malamu eutaka epai na ye. Asalisaka bato ya malamu, abatelaka bato ya bosembo lokola barrage ya komibatela na bafleche. Nenge barrage ya komibatela na bafleche ebatelaka soda na etumba. Akotelaka baoyo balakisaka bolamu epai ya bato mosusu. Akengelaka baoyo babipesaka epai na ye. Soki oyokeli ngai, okoyeba eloko nini bosembo na bolamu. Okozala kosala makambo nyonso na ndenge ebongi. Okokoma mayele pe okosepela mpona makanisi ya malamu. Yango moto kengela yo pe ekobatela yo, ekopekisa yo kosala mabe. Ekolongola yo na bitambo ya bato ya lokuta. Baoyo batika nzela ya malamu pe bakota na banzela ya molili. Bango basepelaka na kosala mabe pe na konyokola bato. Makambo basalaka ezalaka ya solo te. Banzela na bango ezalaka nyoka. Wana nde okokoka komikebisa na mwasi ya mobulu ya maloba ya sukali oyo awangani Nzambe na ndenge asundeli mobali na ye ya bomwana. Soki okei na ndako na ye, ozali kotambola na nzela ya liwa. Banzela na ye emimaka epai ya molili. Moto nyonso oyo akendeke na ye azongaka lisusu te. Amonaka lisusu nzela ya bomoi te. Yango wana landaka banzela ya bato malamu. Kangamaka na bizaleli ya bato ya bosembo. Pamba te bango bato bakotikala kofanda na mboka oyo. Kasi bato ya mabe pe ya mobulu Yawe akolongola bango. Akosilisa bango libela. Sous-titre Mayele pe botosi Nzambe, chapitre 3. Mwana na ngai, kobosana mateya na ngai te, motema na yo etosaka mibeko na ngai. Pamba te yango ekobakisela yo mikolo ebele, bomoi ya molai pe ya kimia.
kotika makambo ya boboto pe ya bosembo te. Kanga yango na kingo lokola mayaka. Koma yango na kati ya motema na yo. Boye okozala moto ya bolingo pe ya mayele na miso ya Nzambe pe ya bato. Tia motema na yo mobimba na Yawe. Komipesa na mayele na yo moko te. Na makambo na yo nyonso kanisaka Yawe. Bongo ye akolakisa yo nzela ya malamu. Yo moko sous-titre Mayele pe botosi Nzambe, chapitre 3. Mwana na ngai, kobosana mateya na ngai te, motema na yo etosaka mibeko na ngai. Pamba te yango ekobakisela yo mikolo ebele, bomoi ya molai pe ya kimia. Kotika makambo ya boboto pe ya bosembo te, kanga yango na kingo lokola mayaka, koma yango na kati ya motema na yo. Boye, okozala moto ya bolingo pe ya mayele na miso ya Nzambe pe ya bato. Tia motema na yo mobimba na Yawe, komipesa na mayele na yo moko te. Na makambo na yo nyonso kanisaka Yawe, bongo ye akolakisa yo nzela ya malamu. Yo moko kobimona te ete ozali moto ya mayele, tosa Yawe pe tika mabe. Yango ekozala lokola kisi pona bapasi na yo, ekosalisa yo na ntango ya maladi. Kumisa Nzambe na biloko na yo pe memela ye mbuma ya liboso ya bilanga na yo. Boye, bandako oyo obombelaka biloko ekotonda na mbuma ya ble pe biloko na yo ekotonda na vino ya sika. Mwana na ngai, soki Yawe apesi yo etumbu pona mabe osalaki, koboya mateya na ye te pe komona batoli na ye pamba te. Yeba ete Yawe apesaka etumbu na moto oyo ye alingaka. Ndenge tata apesaka etumbu na mwana oyo ye alingaka. Sous-titre Mayele epesaka bomengo. Esengo na moto oyo azwi mayele pe oyo akomi na boyebi. Pamba te kozwa mayele eleki argent pe litomba na yango eleki or na kitoko. Mayele eleki mayaka ya kitoko na talo, eleki ate eloko ya ndenge nini. Esalisaka moto po aumela na mokili. Epesaka ye bomengo pe lokumu. Banzela na yango ememelaka ye esengo pe bolamu. Ya solo, yango ezali lokola nzete oyo epesaka bomoi. Esengo na bato oyo bazwaka yango pe bakangamaka na yango. Yawe asalelaki mayele tango apikaka mokili pe atandaka likolo. Lokola ebi makambo nyonso, ye moto asalaki ete mai ebima na mabele pe mapata enokisa mbula. Mwana na ngai, kangamaka kaka na mayele pe na makanisi ya malamu, kotika yango te. Yango ekofandisa yo na bomoi ya solo pe ya kitoko. Okozala na kimia, eloko moko te ekokweisa yo. Soki olali okobanda kobanga te pe okozala kozwa pongi ya kitoko. Somo oyo yaka na mbala moko to pasi oyo ezwaka bato ya mabe ekokomela yo te. Pamba te Yawe akozala kobatela yo, akolongela yo na mitambo nyonso. Sous-titre Linga moninga na yo. Tango nyonso soki ozwi mwa eloko,
kozanga te kosala bolamu na bato oyo bazali na yango posa. Soki okoki kopesa moninga eloko asengi yo, pesa ye yango kaka na ntango wana. Koloba na ye te ete azonga lobi. Kokana kosala mabe te na moninga oyo avandi na yo malamu. Soki moto asali yo eloko moko te, kosonisa ye pamba te. Koluka bomengo ya bato ya mobulu te pe kolanda banzela na bango te. Pamba te Yawe ayinaka bato mabe kasi alingaka bato ya bosembo. Yawe abwakelaka libota ya bato ya mobulu lisuma kasi abenisaka ba oyo ya bato ya bosembo. Aboyaka bato ya monoko kasi apesaka bolamu na bato oyo bamikitisaka. Bato ya mayele bazwaka lokumu kasi bazoba bayokaka soni. Sous-titre Mayele ezali bomengo ya solo. Chapitre 4. Bana, boyokaka mate ya tata. Botiaka matoi malamu po bozwa makanisi ya malamu. Nazali kopesa bino batoli ya malonga, bobwaka yango te. Ngai pe babokolaki ngai na tata pe mama na ngai azalaki kolinga ngai mingi lokola nde abotaki kaka ngai moko. Tata na ngai azalaki kopesa ngai toliboye. Kangamaka na maloba na ngai. Batelaka mibeko oyo nazali kopesa yo. Boye okozala na bomoi ya malamu. Sala nyonso po ozwa mayele pe makanisi ya malonga. Kobosana maloba na ngai ata moke te. Landa yango nyonso. Kokamata mayele lokola eloko ya pamba te. Lingaka yango po yango moto ekobatela yo pe ekosalisa yo. Kozwa mayele ezali eloko ya ntina koleka. Koboya te kopesa bomengo na yo nyonso po okoma moto ya makanisi ya malamu. Linga mayele mingi pe okokoma moto monene. Kangama na yango pe okozwa lokumu. Yango ekozala epai na yo lokola pauni ya kitoko, lokola ekoti ya bokonzi. Sous-titre Mayele ezali nzela ya solo. Mwana na ngai, yokaka maloba na ngai. Soki olandi yango, okozala na bomoi ya molai. Nazali koyebisa yo makambo mayele ezali kotinda. Nazali kolakisa yo ndenge nini okoki kotambola na nzela ya malamu. Boye, na bomoi na yo, eloko moko te ekotia yo kaka. Ata na makambo ya minene, eloko moko te ekokweyisa yo. Mateya oyo ozwaki, kangama na yango. Kobwaka yango te. Batela yango pamba te ezali bomoi na yo. Kolanda bizaleli ya bato ya mabe te. Tika banzela na bango pembeni. Kotia makolo na yo kuna te. Boya yango pe landa kaka se nzela na yo. Pamba te bato ya mobulu balalaka te soki nanu basali mabe te. Pongi ezwaka bango te soki nanu babebisi te. Kozala mabe ekomela bango lokola biloko ya kolia pe masanga komela. Bizaleli ya bato ya bosembo ezali lokola kotana ya tongo. Kongenga na yango engalaka se kongala pe ekomaka lokola moi makasi. Kasi bizaleli ya bato ya mabe ezali lokola molili ya butu. Bakokaka te komona mabaku oyo ezali na nzela. Sous-titre kozala na ezaleli ya solo. Mwana na ngai, yokaka maloba na ngai. Tiaka matoi na batoli na ngai. Kobosana yango te, bomba yango na se ya motema na yo. Yango ekopesa bomoi pe nzoto malamu na baoyo nyonso bandimaka yango.
kebaka na makanisi oyo ezali na se ya motema na yo. Pamba te yango nde moto ekoki kobongisa bomoi na yo. Keba monoko na yo ebimisa maloba elokuta te to ya songi. Kotalaka bato na songi ya liso te, talaka se liboso na ndenge ya malamu. Kanisaka malamu mpo na nzela oyo olingi kolanda. Tiaka makolo na yo na nzela ya solo. Kotika nzela yango ata moke te, zala mosika ya makambo nyonso ya mabe. Sous-titre: Keba na mwasi ya mobulu. Chapitre 5. Mwana na ngai, fungolaka matoi malamu na maloba na ngai. Yango etonda na mayele pe na boyebi. Boye okomona polele pe maloba okobanda kobimisa ekozala ya moto ayebi makambo. Maloba ya mwasi ya mobulu ezalaka sukali lokola mafuta ya nzoi. Monoko na ye eleki mafuta na kitoko. Kasi suka mwasi yango akomaka bololo pe azokisaka lokola meli ya mino mibale. Ezali na ye ememaka bato na liwa. Soki olandi ye okosuka na mboka ya bato bakufa. Ye alandaka nzela ya bomoi te. Akendeke na nzela ya nyoka kasi ayebaka ta te. Bongo bana boyekola ngai. Bobwaka batoli na ngai te. Mwana zalaka mosika ya mwasi ya ndenge wana. Kopusana ata na porte ya ndako na ete. Soki te akobebisa lokumu na yo, mobali yanko akosilisa bomoi ya mwana na yo. Bato mosusu bakobikela na makasi oyo yo osalaki mosala na yo ekoya kobongisa nde bango. Suka makasi na yo nyonso ekosila. Okokoma kolela okoloba ngai ndenge nini nazalaka kolinga batoli te. Ndenge nini naboyaki koyoka makambo bazalaki koyebisa ngai. Pona nini naboyaki koyokela balakisi na ngai pe natiaki matoi te na makambo bazalaki koteya ngai. Etikali moke na sambwa epai ya lisanga ya bato nyonso. Linga mwasi ya bolenge na yo. Sous-titre: Mwasi na yo azali lokola liziba esika mai ya kitoko ebimaka na se ya mabele. Melaka bobele mai ya liziba wana. Kolinga te mai yango esopana na balabala pe epanza na bipai nyonso. Melaka bobele yo moko na liziba yango. Kokabola mai na yo na bato mosusu te. Liziba na yo ezwa bolamu. Sepela na mwasi oyo obalaki tango ozalaki elenge. Atikala seko po na yo mwasi ya kitoko pe ya bolingo. Nzoto na ye esepelisaka yo tango nyonso. Bolingo na ye elangwisaka yo mokolo na mokolo. Mwana na ngai, pona nini komipesa na mwasi ya mobulu? Pona nini koluka bisengo epai ya mwasi mosusu? Yeba ete Yawe amonaka bizaleli ya moto nyonso pe atalaka makambo nyonso bato basalaka. Moto ya mabe azwamaka na mabe na ye moko, akangamaka na basinga ya masumu na ye. Akokufa po azali komibatela te. Buzoba na ye moto ekobomisa ye. Sous-titre: Kondima te okofutela moto nyongo. Chapitre 6. Mwana na ngai, soki ondimi pe olaki ete okofutela moninga na yo nyongo, yeba ete maloba na yo pe elaka na yo ekangi yo lokola motambo.
Yango wana sala nyonso po omibimisa na motambo wana pamba te ozali na maboko ya nkolo ya nyongo. Kende epai na ye, bondela ye po omilongola. Kopema te pe kolala te liboso ete osukisa likambo yango. Omilongola na yango ndenge mboloko emilongolaka na motambo. Ndenge ndeke elukaka kokima soki bakangi yango. Kozala goigoi te, sous-titre. Yo moto ozali goigoi. Kende kotala fourmi. Tala ndenge yango esalaka. Bongo ozwa mayele. Fourmi ezali na mokengeli te to kapita to kolo ya mosala. Nzoka nde ebombaka bilei na ntango ya mbula. Ezwaka yango na ntango balongolaka mbuma na bilanga. Kasi yo moto ya goigoi okozala kaka kolala ti tango nini. Okolongwa na pongi tango nini. Ozali koloba nalala mwa moke, napema mwa moke, nakanga maboko pe na mitanda mwa moke. Kasi bobele na tango ozali kolala kokelela pe nzala ekoyela yo lokola moyibi. Bato ya lokuta, sous-titre. Bato oyo batambwisaka maloba ya lokuta bazali bazoba, bazali bato ya mobulu. Bapesanaka bilembo ndenge na ndenge ezala na miso, na makolo to na maboko. Basepelaka bobele na makambo ya lokuta. Balengelaka makambo ya mabe, batiaka songi bipai nyonso. Yango wana suka na bango ekoya noki. Ekobelela bango na mbala moko pe bakobika te. Makambo yawe ayina, sous-titre. Tala makambo sambo oyo yawe ayina pe alingaka ta moke te. Miso oyo etalaka bato na lolendo. Monoko oyo ebimisaka maloba ya lokuta. Maboko oyo ebomaka bato basali eloko moko te. Motema oyo ekanaka koyokisa bato mpasi. Makolo oyo ekendeke mbangu mpona kosala mabe. Témoin oyo alobaka maloba ya lokuta. Moto oyo atiaka songi na kati ya bandeko. Sous-titre, keba na mwasi ya mobulu. Mwana na ngai, batelaka mibeko ya tata na yo, koboya mateya ya mama na yo te. Tia yango libela na motema na yo, lata yango na kingo lokola mayaka ya talo. Yango ekosalisa yo na banzela na yo nyonso. Ekokengela yo na ntango okolala, ekoteya yo na ntango okolamuka. Pamba te mibeko ezali mwinda pe mateya emonisaka polele. Batoli ezali nzela ya bomoi. Yango moto ekobanda kokebisa yo na mwasi ya mobulu pe na maloba ya sukali ya mwasi ya bato. Koluka kitoko ya mwasi ya ndenge wana te pe komitika te na etaleli na ye ya ndoki. Pamba te na mwasi ya ndumba okobebisa bobele mwa ndambo ya mbongo, kasi na mwasi ya bato okobebisa bomoi na yo mobimba. Soki moto atie moto na libenga na ye, bilamba na ye ekozika te. Soki moto atomboli na likolo ya makala ya moto, tolobi soki moto atamboli na likolo ya makala ya moto, makolo na ye ekozika te. Se ndenge moko pe okoki te kolanda mwasi ya moto mosusu oyo akosimba nzoto ya mwasi yango, akosanga te kozwa etumbu. Tolobi boyi,
soki moto atie moto dans libenga na ye bilamba na ye kozika te. Soki moto atamboli na likolo ya makala ya moto makolo na ye kozika te. Se ndenge moko pe okoki te kolanda mwasi ya moto mosusu oyo akosimba nzoto ya mwasi yango akozanga te kozwa etumbu. Soki moto ayibi eloko likolo ya nzala po alia batiolaka ye te. Ata bongo soki bakangi ye asengeli kofuta koleka mbala sambo biloko oyo ye azwaki. Babotolaka ye biloko nyonso. Kasi mobali oyo atamboli na mwasi ya bato azali zoba. Azali komilukela liwa. Akozwa bapasi, akosambwa pe soni na ye ekosila te. Pamba te zuwa ekopesa mobali ya mwasi wana kanda pe mokolo akokoka kozongisela ye mabe akoyokela ye mawa te. Ata ofuti mobali wana mbongo akolinga te ata bapesi ye makabo ebele akobongola makanisi te. Sous-titre mwasi ya mobulu akweyisi elenge mobali. Chapitre 7. Mwana na ngai, kobosana maloba na ngai te, bombaka mibeko na ngai. Okozala malamu soki otosi yango, soki obateli yango ndenge obatelaka lisu na yo. Kanga yango na maboko na yo, komba yango na kati ya motema na yo. Kamata mayele lokola ndeko na yo ya mwasi. Makanisi ya malamu lokola moninga na yo ya motema. Yango ekobatela yo na mwasi ya mobulu. Na maloba sukali ya mwasi ya bato. Mokolo moko nazalaki na fenêtre ya ndako nanga. Pe nazalaki kotala na libanda. Namoni bilenge ya mibali oyo bayebi nanu makambo ya mokili te. Na kati na bango namoni elenge moko ya zoba oyo azanga mayele. Azalaki koleka na nzela pembeni ya ndako ya mwasi moko ya mobulu. Bongo abandi kokende epai ya mwasi yango. Ezalaki na pokwa tango molili eyaka makasi. Bongo mwasi yango aye kokutana na ye. Alati lokola mwasi ya ndumba pe azalaki na makanisi ya mabe na motema. Lokola azalaki mwasi moko ya mobulu pe asila soni, azalaki kofanda esika moko te. Mosala na ye kulukaka mibali na balabala to na bisika bato basanganaka. Bongo akeye epai ya elenge mobali wana akangi ye pe abandi kopesa ye babezi. Ata soni te alobi na ye nalakaki yawe mabonza ya kopesa ye merci pe nakokisi yango kaka lelo. Yango wana nabimi po nazalaki na posa ya kokutana na yo, nasepeli lokola namoni yo. Natandi mbeto na ngai na babulangeti ya kitoko oyo batongana basinga ya bilamba ya Egypte. Nabwakeli yango malasi ya ndenge na ndenge. Yaka tosepelisa na nzoto ti na tongo, tolangwa bolingo, toyoka elengi na yango biso mibale. Mobali na nga azali te, ake na mobembo mosika penza. Amemi mbongo mingi, akozonga kaka na sanza oyo ekoya. Lokola mwasi yango azalaki na maloba ya sukali. Alongi elenge wana, azwi ye na maloba na ye ya ndoki. Na mbala moko elenge mobali alandi mwasi yango ndenge ngombe ekendeke esika bakoboma yango. Lokola zoba oyo bakangi na basinga, amibwaki na etumbu ti tango flèche ekokota ye na kati ya motema. Ayebi te ete azali kokende na liwa lokola ndeke oyo ezali kowela kokende na motambo. Bongo sikoyo bana boyoka ngai pe bosimba maloba na ngai.
Bomitika te pona kolanda basi ya ndenge wana. Botambolaka te na banzela na bango. Pamba te bango bazokisaka pe bakwesaka bato ebele. Ata bilombe bakufa likolo na bango. Kokota na ndako na bango ezali kokota na mboka ya bato bakufa. Yango ezali nzela oyo ekitati kuna nesika ya molili. Sous-titre Mayele ezali kobenga bato. Chapitre 8. Boyoka. Mayele ezali kobenga, ezali koyokisa mongongo bipai nyonso. Etelemi na bisika banzela ekutana. Bato nyonso oyo bazali koleka bakoki komona yango. Na bisika ya kokotela na ville, yango ezali koganga boye. Bino bato, nazali kobenga bino. Nazali koloba na bato nyonso. Bino bazoba, bofungola mitu na bino. Bino babolole. Bokoma bato ya makanisi. Boyoka makambo na koloba. Yango ezali na tina. Na kolobela bino polele. Pamba te nalobaka bobele makambo ya solo. Na ina maloba ya mabe. Nalobaka kaka maloba ya bosembo. Ata moko te ezalaka elokuta to ya mabe. Bato oyo bafungwama mitu bamonaka ete ezali ya solo. Baoyo bayebi makambo bamonaka ete yango ezali polele. Boluka koyeba mateya na ngai esika ete boluka kozwa argent, boluka koyeba makambo esika ete bozala na or ya kitoko. Pamba te ngai Mayele naleki mayaka na ntalo. Bomengo moko te ekokani na ngai. Sous-titre Ndenge Mayele ezalaka epai ya Nzambe. Ngai Mayele nafandaka esika moko na ekenge nazali na boyebi ya makanisi ya malamu. Kotosa Yawe ezali koyina mabe. Ngai na ina lolendo pe makambo ya mobulu, bizaleli ya mabe pe maloba ya lokuta. Nakanaka makambo pe nakokisaka yango. Ngai nazali boyebi pe nazali na makasi ya kosala nyonso. Nasalisaka bakonzi po batambwisa bamboka. Nasalisaka bazuzi na bambuta muntu po bakataka makambo na bosembo. Bato oyo balingaka ngai, ngai pe nalingaka bango. Ba oyo balukaka ngai, bamonaka ngai. Ngai moto napesaka bomengo pe lokumu. Biloko oyo eumelaka pe bosembo. Makabo na ngai eleki or. Ata or ya kitoko, litomba na yango eleki argent ya kitoko koleka. Nalandaka banzela ya bosembo pe ya solo. Napesaka biloko na bato oyo balingaka ngai. Natondisaka bandako na bango na bomengo. Yawe asala ngai na ebandeli penza liboso ya bikelamu na ye nyonso. Asalaka ngai bandakala liboso ete asala mokili oyo. Tango ngai nabotamaka, bamai ya ebandeli ezalaki te. Mai oyo ebimaka na se ya mabele ezalaki pe te. Nabotamaka liboso ete bangomba ya minene na ya mike emonana. Na tango wana Nzambe asalaki nanu mokili te. Ezala bilanga to biloko oyo ezalaka na kati ya mokili. Nazalaki wana tango ye atandaki likolo pe atiaki bandelo ya mai ya ebandeli. Tango asalaki mapata pe tango bamai ya ebandeli etombokaki. Tango atielaki baebale ndelo oyo bamai na yango ekoki koleka te pe tango apikaki fondation ya mokili. Nazalaki pembeni na ye lokola moto ayebi kotonga malamu. Mikolo nyonso azali kosepelisa ye, kosakana mikolo nyonso na miso na ye. Kosakana na kati ya mokili oyo ye asalaki. Nasepelaka kozala na kati ya bato.
Sous-titre esengo na moto oyo ayokelaka mayele. Sikoyo bana na ngai boyoka ngai. Bokozala bato ya esengo soki bolandi batoli na ngai. Boboya koyoka mateya na ngai te. Bosimba yango pe boko kokoma bato ya mayele. Boboya koyoka mateya na ngai te ndenge nalobi. Bosimba yango pe boko koma bato ya mayele. Esengo na bato oyo bayokelaka ngai. Ba oyo batelemaka mikolo nyonso pembeni ya ndako na ngai pe bazelaka na porte na ngai. Moto oyo azwi ngai, azwi bomoi. Yawe apesi ye bolamu. Moto oyo asali ngai mabe, amisali mabe ye moko. Oyo ayini ngai, alingi liwa. Sous-titre mayele ezali kobenga bato. Chapitre 9. Mayele ezali lokola mama ya lokumu oyo atongi ndako na ye ya kitoko penza. Atie yango bakonzi sambo. Abandi kolengela feti, abomi banyama, abongisi vino pe atandi mesa. Atindi basali na ye ya basi bakende na esika oyo vino mobimba ekoki komona bango pe babenga bato boye. Bino bato boyebaka makambo te, boyawa. Alobi na bato bazanga makanisi boye. Boya kolia biloko oyo nalambi pe komela vino oyo nabongisi. Botika bizeli ya bozoba, boye bokozala na bomoi ya kitoko. Bolanda nzela ya makanisi ya malamu. Sous-titre moto ya mayele na moto ya lolendo. Moto oyo alakisaka bato ya lolendo mabe na bango bayinaka ye. Oyo akangelaka bato ya mabe bafingaka ye. Tolobi boye. Moto oyo alakisaka bato ya lolendo mabe na bango bayinaka ye. Oyo agangelaka bato ya mabe bafingaka ye. Kolakisa moto ya lolendo mabe na ye te. Soki te akoyina yo. Kasi soki olakisi moto ya mayele mabe na ye akolinga yo. Makombo koloba na moto ya mayele ekobakisela ye mayele. Oyo okoyebisa moto ya malamu ekokolisa makanisi na ye. Kotosa Yawe ezali ebandeli ya kozwa mayele. Koyeba nzambe ya bosantu epesaka makanisi ya malamu. Ya solo, mayele ekobakisela yo mikolo mingi. Okozala na bomoi molai ndeko. Soki okomi mayele, yango ekosalisa yo. Soki okomi lolendo, yango ekomemela yo mpasi ndeko na ngai. Buzoba ezali kobenga bato. Sous-titre. Buzoba ezali lokola mwasi ya bolole, ya mobulu pe ya pamba. Afani na porte ya ndako na ye, na esika oyo ville mobimba ekoki komona ye. Kuna, azali kobenga bato oyo bazali koleka na nzela. Azali koloba boye. Bino bato boyebaka makambo te, boyawa. Alobi na bato bazanga makanisi boye. Komela mai ya koyiba ezalaka elengi pe kolia biloko na kobombama ezalaka esengo. Bato oyo balandaka ye bazali kobunga. Bayebi te ete bazali kokende epai ya bato ya bakufa. Bizaleli ya malamu. Sous-titre. Chapitre 10. Batoli ya Salomo. Mwana ya mayele asepilisaka tata na ye. Kasi mwana ya zoba ayokisaka mama na ye mawa. Bomengo oyo bazwaka na nzela ya babe
esalisaka ata moko te. Kasi bizaleli ya bosembo ebikisaka moto na liwa. Tolobi boye. Bomengo oyo bazwaka na nzela ya mabe esalisaka ata moke te. Kasi bizaleli ya bosembo yango nde ebikisaka moto na liwa. Yawe atikaka te bato ya bosembo bakufa nzala, kasi apimelaka bato ya mabe biloko oyo balukaka kozwa. Moto oyo alingaka mosala te akelelaka, kasi oyo asalaka mosala azwaka bomengo. Moto ya makanisi ya malamu andukaka biloko na eloko ya kolongola mbuma, kasi oyo alalaka pongi na ntango wana asambwaka. Nzambe abenisaka bato ya bosembo, kasi bato ya mobulu batonda na maloba ya mabe. Tolobi boye. Nzambe abenisaka bato ya bosembo, kasi bato ya mobulu batonda na maloba ya mabe. Moto ya bosembo bakanisaka ye na motema esengo, kasi moto ya mabe babosanaka kombo na ye libela. Moto ya mayele andimaka bapesa ye mitindo, kasi zoba amikweisaka ye moko. Moto oyo atambolaka na nzela ya malamu azalaka na kimia, kasi moto oyo atambolaka na nzela ya mabe atandele bakoyeba ye. Moto oyo asipaka mabe ya bato amemelaka bango mpasi, kasi oyo abimisaka yango polele asalaka bango malamu. Maloba ya bato ya bosembo ezali liziba ya bomoi. Tolobi boye. Maloba ya bato ya bosembo ezali liziba ya bomoi, kasi bato ya mobulu batonda na maloba ya mabe. Likunywa ebotaka koswana, kasi bolingo ezipaka nde mabe nyonso. Moto ya makanisi ya malamu abimisaka maloba ya mayele, kasi moto azanga makanisi azwaka etumbu. Bato ya mayele babatelaka boyebi na bango malamu, kasi maloba ya zoba ememelaka ye liwa noki. Moto ya mbongo bomengo na ye ebatelaka ye, kasi moto akelela akokaka komilongola na pasi te. Lifuta oyo moto ya bosembo azaka ezali bomoi, kasi moto ya mabe asalelaka lifuta na ye mpona kosala mabe. Moto oyo andimaka bapesa ye toli azali na nzela ya bomoi, kasi oyo aboyaka batoli abungaka nzela. Moto oyo ayinaka bato nzoka nde alakisaka yango te, azali moto alokuta. Moto apanzaka sango oyo ebebisaka lokumu ya bato azali zoba. Moto oyo alobaka mingi azangaka komema ngambo te, kasi moto ya makanisi ya malamu akebaka na maloba na ye. Maloba ya moto ya bosembo ezali lokola argent ya kitoko, kasi makanisi ya moto ya mabe ezali lokola ya eloko ya mpamba. Tolobi boye. Maloba ya moto ya bosembo ezali lokola argent ya kitoko, kasi makanisi ya moto ya mabe ezali eloko ya pamba. Maloba ya moto ya bosembo ebikisaka bato mingi, kasi bazoba bayebi komi bikisa te, bakufaka po bazangi makanisi. Bobele mapamboli ya Yawe moto epesaka bomengo, makasi ya moto ebakisaka eloko moko te. Kosala mabe esepilisaka bazoba, se ndenge moko pe mayele esepilisaka bato ya makanisi. Makambo bato ya mabe bangaka
yango nde eyelaka bango. Makambo bato ya bosembo balingaka, yango nde bazwaka. Bato ya mabe bazali lokola matiti oyo mopepe ememaka, kasi bato ya bosembo bamikamaka makasi. Tolobi boye, bato ya mabe bazali lokola matiti oyo mopepe ememaka, kasi bato ya bosembo pikamaka makasi. Soki ozali na mosali ya goigoi, akoyokisa yo mpasi. Ndenge mai ya ngai esalaka na mino, pe ndenge milinga esalaka na miso. Baoyo batosaka Yawe baumelaka mingi, kasi bato ya masumu bakufaka noki. Eliki ya bato ya bosembo esukaka na esengo, kasi oyo bato ya mabe epesaka eloko moko te. Yawe abombaka bato ya malamu, kasi abomaka bato oyo basalaka mabe. Eloko moko te ekoki kokweyisa moto ya bosembo, kasi bato ya mabe batikalaka te na mokili. Moto ya bosembo abimisaka maloba ya mayele, kasi moto ya maloba ya mabe esengeli bakata lolemo. Maloba ya bato ya bosembo ezalaka ya boboto, kasi maloba ya bato ya mabe ebimisaka matata. Chapitre 11. Yawe aina bamemela ye biloko na kilo ya lokuta. Tolobi boye, Yawe aina bamekela biloko na kilo ya lokuta. Bobele kilo ya malonga moto esepelisaka ye. Moto alelendo asambwaka, kasi moto oyo amikitisaka azali moto ya mayele. Moto ya bosembo alandaka makambo ya malamu, kasi moto ya mabe abebaka na makambo na ye ya mobulu. Bomengo ezalaka na ntina te na ntango ya pasi. Bobele bizaleli ya bosembo moto ebikisaka na liwa. Bizaleli ya bosembo ya moto ya malamu ekomisaka bomoi na ye kitoko, kasi moto ya mabe abungaka likolo ya masumu na ye. Bolamu ya moto ya bosembo ebatelaka ye na makama nyonso, kasi bato ya mabe baposa na bango ekomelaka bango mitambo. Soki moto mabe akufi, elikya na ye nyonso esili. Elikya atie na bomengo na ye ekosila pe. Moto ya bosembo abikaka na ntango ya mpasi, kasi moto ya mabe amilongolaka na yango te. Moto oyo awanganaka Nzambe akoki kobebisa moninga na maloba na ye. Kasi bato ya bosembo bakoki kobika po bayebi makambo malamu. Mboka mobimba ezalaka na esengo tango bato ya bosembo balongaka. Bato nyonso bagangaka na esengo tango bato ya mabe bakufaka. Mboka etambwanaka po na bato ya bosembo. Tolobi boye, mboka etombwamaka po na bato ya bosembo, kasi maloba ya bato ya mabe ekoki kobebisa yango. Moto oyo atiolaka baninga azangi mayele, kasi moto ya mayele afandaka nye. Moto ya bilobaloba abombaka sekele te, kasi moninga ya solo abombaka makambo. Ekolo ekufaka soki bazali kotambwisa yango te, kasi soki bato ya kopesa toli bazali mingi, mboka ebongaka. Moto oyo andimaka ete akofutela moto mosusu nyongo amikotisaka na pasi, kasi oyo aboyaka azalaka na ye kimia. Tolobi boye,
moto oyo andimaka ete akofutela moto mosusu nyongo amikotisaka na mpasi, kasi oyo aboyaka azalaka na ye na kimia. Mwasi akoki kozwa lokumu mpona kitoko na ye, kasi mobali azwaka bomengo bobele soki azali molende na mosala. Moto ya motema malamu amipesaka bolamu, kasi moto ya mobulu amitiaka na mpasi. Lifuta oyo moto ya mabe azwaka esalisaka ete, kasi moto ya bosembo azangaka te kozwa litomba. Moto ya bosembo azalaka na bomoi ya molai, kasi moto oyo alandaka makambo ya mabe asukaka na liwa. Yawe ayina bato ya mayele mabe, kasi alingaka bato oyo batambolaka na nzela ya malamu. Atandele bato ya mabe bakozwa etumbu, kasi bato ya bosembo bakobika. Kitoko ya mwasi oyo azanga mayele ezali lokola biloko ya or balatisi ngulu na zolo. Posa ya bato ya bosembo ezali bobele kosala malamu, kasi litomba ya bato ya mabe ezali nkanda. Moto oyo akabaka bomengo na ye ekolaka kaka, kasi moto oyo abombaka mingi mpona ye moko akomaka kokelela. Moto oyo akabaka ye pe bakabelaka ye, oyo apesaka bato mai ya komela ye pe bapesaka ye. Tolobi boye, moto oyo akabaka ye pe bakabelaka ye, oyo apesaka bato mai ya komela ye pe bapesaka ye. Bato nyonso bayinaka moto oyo abombaka ble na ye po sima amatisa talo, kasi bakumisaka oyo atekisaka ble na ye na moto nyonso. Nzambe andimaka bato oyo balukaka kosala malamu, kasi mpasi eyelaka ba oyo balukaka kaka kosala mabe. Moto oyo atiaka motema na bomengo na ye akweyaka, kasi bato ya bosembo bakolaka lokola banzete ya mobesu. Moto oyo atiaka mobulu na libota na ye suka-suka azwaka eloko te, pe zoba amikomisaka moumbu ya moto ya mayele. Misala ya moto ya bosembo ezali lokola nzete ya bomoi. Moto ya mayele balingaka ye. Moto ya bosembo azwaka lifuta awa na mokili. Bongo toloba nini mpona moto ya mabe pe moto ya masumu? Chapitre 12. Moto oyo andimaka batoli alukaka koyeba makambo, kasi oyo aboyaka bapesa ye makanisi azali zoba. Yawe andimaka moto ya malamu, kasi aboyaka moto oyo azalaka na makanisi ya mabe. Makambo ya mabe ebongisaka moto te, kasi eloko moko te ekweyisaka bato ya bosembo. Mwasi ya malonga azali lokola lokumu ya mobali na ye. Tolobi boye, mwasi ya malonga azali lokumu ya mobali na ye, kasi mwasi ya mobulu ayokisaka mobali na ye mpasi lokola maladi oyo esilisaka nzoto. Bato ya bosembo balukaka bobele kosala malamu, kasi bato ya mabe batonda na lokuta. Maloba ya bato ya mabe ezali mitambo oyo ebomaka, kasi maloba ya bato ya malamu ebatelaka bato na liwa. Soki bato ya mabe bakufi, libota na bango ata moko te etikalaka, kasi mabota ya bato ya bosembo epikamaka kaka. Bakumisaka moto ya makanisi ya malamu, kasi batiolaka moto oyo azali zoba. Malamu ozanga lokumu pe ozala na mosali
kaka moko esika ete omimonisa moto ya lokumu mpe ozanga eloko ya kolia. Moto ya bosembo ayebaka baposa ata ya banyama na ye, kasi motema ya moto ya mabe eyokaka ata mawa te. Moto oyo asalaka bilanga azalaka na biloko mingi ya kolia, kasi oyo alandaka makambo ya pamba azali zoba. Bato ya mabe balukaka kozwa biloko bato mabe bazwaka, kasi misala ya bato ya bosembo ebotaka mbuma. Moto ya mabe azwamaka bobele na maloba na ye ya lokuta, kasi moto ya bosembo amilongolaka na bapasi ya ndenge nyonso. Moto azwaka bolamu na maloba na ye, moto na moto azwaka lifuta na misala na ye. Zoba akanisaka kaka ete bizaleli na ye za malamu, kasi moto abakanisi andimaka batoli. Zoba amonisaka kanda na ye kaka na mbala moko, kasi moto amakanisi ya malamu ayebaka kokanga motema. Tulobi boye, zoba amonisaka kanda na ye kaka na mbala moko, kasi moto ya makanisi ya malamu ayebaka kokanga motema. Moto oyo alobaka maloba ya solo amonisaka bosembo, kasi temo ya mabe abimisaka makambo ya lokuta. Moto oyo alobaka mingi azali lokola mbeli oyo ezokisaka bato, kasi maloba ya bato ya makanisi esilisaka bapota. Maloba ya solo ebongisaka moto pona libela, kasi maloba ya lokuta ekweyaka noki. Bato oyo baakanaka kosala mabe mitema na bango etonda na lokuta, kasi bato oyo bapesaka batoli ya malamu bazalaka na esengo. Pasi moko te eyelaka bato ya bosembo, kasi bato ya mabe batonda na bampasi. Yawe ayina bato ya lokuta, kasi asepelaka na bato oyo basalaka makambo ya solo. Moto ya mayele abombaka makambo oyo ye ayebi, kasi bazoba babimisaka bozoba na bango. Mosala ekomisaka moto mokonzi, kasi goyi-goyi ekomisaka moto muumbu. Kozala na mawa na motema elembisaka moto nzoto, kasi maloba ya kitoko yango nde epesaka ye esengo. Moto ya bosembo alakisaka baninga nzela ya malamu, kasi bato ya mabe babungisaka bango. Moto ya goyi-goyi azwaka nyama te mpona kolia, kasi moto amipesaka na mosala azwaka nyonso oyo alingi. Bomoi ezali na nzela ya bosembo, nzela yango ememaka bato na liwa te.